Allo, bokota. Oyo eza chaîne na biso ya sika, to bando solo la ka boye. Bo s'abonner vraiment bo s'abonner, ma solo ezali. Oyo ya lelo tozolobela likambo lelo ezali nini bandeko na ngai. Problème à Kevin na axe ya Maman Langi. Ah, toza quand même ba parents. Toza batu. Moi mobali aza démon, aza manipulateur, aza escroc, menteur. Bobi ke ayokisi pas seulement moi si à sud-africaine soni, mais ayokisi pe ba congolais nyonso soni, donc escroc à s'afficher. Likambo eza likambo mukete hein. Bokota boya koyokanga. Bo s'abonner pe belé to bando solo la. O makambo soni congolais. Congolais za lokola silia mutu. Hein? Congolais za lokola silia mutu. Donc ata o peigné suki ndenge nini. Hein? Akolinga tele makaka likolo wana ba mona ye. Surtout suko lati lamba pemba kolinga kita de lamba pembe de amona na congolais akoki kofanda discrété. O likambo nini? Hein? O koloka oni. Ceux qui ezalaka net na Afrique du Sud ango bandeko. Ceux qui ezalaka en Afrique du Sud ango azala konyo kwa ma et pas moi c'est Afrique du Sud wana sud-africaine siko nde azu moi sine mususu na Congo to ngato ba bon to ngato comprendre mais l'Afrique du Sud ango a doublé deux basi azui aksawana non azui au sud-africaine na zimbabwéenne ba on so baza bandeko na biso toza na parti pris te aza vené azelo kwa mabe azo sakana na basi aksa aza africaine zimbabwéenne aza africaine sud-africaine pe aza africaine ba mama tout est le mal likambo to tala mondeni moi mobalo donc il faut qu'on lapide ta papa na maman na pour bango mtu bazo encourager na mabe bazo encourager na mabe pour moi si à sud-africaine wana azo reconnaître ba parents ya Kevin na bandeko na ye basololaka azo reconnaître mais comment donc liwa mwana mobali ekozala mabe makasi ekozala mabe makasi nga jusque là axe vraiment nazo condamné yo mais mingi te oza mwasi okutani na mobali oza pe na ona libala te ozwi chance na yo mais chance yango chance nini chance eza chance chance nini ozwi et puis oza mosali na nzambe axa moto na yo eza na se moto na yo aksa eloko na koloba na yo moto na yo penza eza na se po soki ezalaka normal mbe mwana mobali oyo akoti na cercle na yo te mbele mwana mobali oyo akoti na cercle na yo te mpo aza démon molili na lumière ebalanaka te efandaka esika moko te mpe bakisa nguya sambela na ndenga bosolo oyo démon mpenza aye kose repose na vie na yo oyebi ke mwa mobali oyo akobebisa vi na yo na bandeko na yo nyonso wana babien baparent na bino batikela bino mwana mobali oyo aza lokola donc nyama mabe akoteli bino asuka na yo te amoni loin aza démon en personne akiteli bino na kati ya libota à mon avis bochasse ye à mon avis kobotani kutu te mpo soki oboti na ye donc mille chance bana bazo ba comportement na ye azana mwasi na Afrique du Sud na ndako azokosa mwasi ya ndako azo tromper na zimbabwéenne libanda azo nier mwasi ya ndako ozomona est-ce que c'est normal biloko akosalope yango wana ti akosalongo mpe yebake enzela na ezala na molai asuki te même na kotala mwana mobali oyo na elongi soki oza mpenza ya nzambe ocomprendre ke oaza escroc esekelo elakisaka soki baparent na bino bazalaka na ndimi te ke libala oyo elingaki esalama nazoloba na ndimi te libala oyo elingaki osalama ezosala pasi toza na babana toza mpe basi ozomona tosambelaka mpe nzambe mais aksa ofandaki na yo c'est vrai okende kosala mateya na yo na église c'est vrai mais ye baplantaki ye déjà mpo na yo comprendre baplantaki ye wana déjà mpo na yo do ayelaki yo ye ayaki mateya oyo oza koteya na église wana te ayelaki yo et puis bandeko na ngai soki boyoki mateya ya Roland Dalo leka azopambola libala oyo je pense que Roland Dalo aza mosali na nzambe ya solo
bon quelque part nayoki alobi jour ozalaki okende Afrique du Sud oya komona nga na 16h nalukaki yo malheureusement nalotaka ndoto ya mabe ya olataka sapato ezalaka pointure na yo te ezalaki otengama bato bazalaki kosekaseka yo. Mais c'est dans ces voyages là l'air au mataka ndokendaki kokutana na mobali wana mais bandeko bososola message mobimba yango wana bango siko bazwaki message wana pour net na ndenga passé message wana ezalaki na ndenga passé te ezalaki présent ezalaki vraiment présent que donc ndengo oza wana keba liboso na yo pointure oyo kolata ekozala ya yo te tala makambo ekokomela oyo kososola nde ezangaki bango mais message ebimaki en tout cas coup de chapeau na kolanda alors tolandi toyoki tomoni bandeko nanga ata bino moko ezosala motema pasi aksa abala mobali en tout cas kuna problème eza te makambo ekoma nango kosungana ozomona mobali akozala ne bien aza meme akoki eza te yo mpe mosi okosungana osungi bosali na solo bofandi epi mais mobali wana place auteli mutu moko 4 dates de naissance ata bino moko ezosala motema pasi ezosala vraiment motema pasi atake mwasi atake mama atake mosali na nzambe atake congolaise ezoswa na motema en tout cas chroniqueur kuna na Congo musala boza nango bokende boluluka famille ya Kevin wana boluka famille ya Kevin botuna mitune pa papa botuna mitune pa mama na tina affaire étrangère papa na bango apozaki signature akomaki a confirmé apose signature na ye mais pourquoi papa na bango akokosala makambo bo il n'est pas honnête et ça les soni na mawa siko ezala la image ya Kevin na bapara na ete comme neti image ya famille mobimba et famille congolaise donc il y a communauté congolaise disons donc image ya communauté congolaise nous sont déjà mal vus et ça les soni na pasi na mawa oh penza likambo kanga monoko te ezoswa bandeko nanga zana na mela mai ceux qui datent de naissance 4 dates de naissance yo mutu moko 4 dates de naissance oza no mpe kutu docteur te soki médecin oza yango te comment okoza na lokuta modelo ofingisi bacongolais ofingisi bacongolais ya kosakana te mwasi oza nini na Afrique du Sud aza mwasi tolukaka nini na mokili ngai nazali awa na Belgique ngai mpe nakoki ozala na nani nakokolinga donc ngai kutu te nalongola exemple na nga donc nde toza wana mutu okolinga sud africain okolinga américain okolinga togolais tolukaka nini bizaleli tolukaka bizaleli okolinga mukongo okolinga muluba okolinga mutu équateur okolinga soki yo moko eza ekolo na yo te mais olingi ozoluka nini bizaleli siko yo pas sud-africaine wana otikeli ye nini po soki azaka bizaleli mabe même fi wana azokende koquestionnaka ye wana mbela si abengani ye mais azoyamba ye na image ya mobali oyo azalaki na ye et puis ça se voit ki atiaki yo bien olingaki nini akata ndambo ya loboko na ye apesa yo aza mwasi lokola aksa yo okosakana na basi nyonso ndenge wana te en tout cas osali soni biso bacongolaise toza déjà mal réputé na mokili oyo oyo balobaka boma congolais tika nyoka yo penza yo ndopesi penza exemple wana eza makambo ya mike te eza même pas na ndenge ya kaka bamama olangi ya eglize ya mama olangi te bandeko botala yango na miso minene eza likambo ya Congo mobimba bozomona eza basignature esalama kuna esinyama na baaffaire étrangère etia baso na bango bapapa na ye batia baso et puis mwasi wana aza sud-africaine et puis image aksa mpo na ngai en tout cas nayebi yo te oyebi nga te mais napesi yo tort 100% te poza no mwasi basali yo masolo baplantelaki yo mutu mais fongwama
fongola jeu nayebi ke eza bolingo ekoti déjà mais senga nzambe solo akokisa yo wana mobali na yo te akofingisa mama na yo akofingisa papa na yo na sa mabele akofingisa libota na yo kaka mobali wana mpe eloko akosala bino na famille okondima te mpo aza espere auti nango mosika oyo toomona eza histoire récent place auti kobalela mais avant badiplôme wana place azoloba atangela na atanga awa azonga boye akenda boye baplace atangela oyebi masolo asala kuna aza espere mpo na nga kabwanana na ye oyo eza simple yango wana kabwana na ye tikana na ye eluka malonga ebima wana te mpo soki oboti shege oboti moyibi oboti menteur oboti démon en personne oboti manipulateur eza na sens te mpe na ntina te sans respect mpo histoire ya mobali yango toyebi okofanda na ye leta ozosambela nzambe alongole na motema na yo oza mwasi kitoko na mono na bavideo oza mwasi kitoko kanga motema okozwa oya yo en tout cas église ya mama olangi aksa wana bosunga ye na bapriere mpenza bakabwana na mobali wana kopanza ayeli mbongo ayeli bolingo te nini aksa wana aza nango mwasi ya sud-africaine wana aza nango te nini bandeko boyebisaka nano nini baso otali mpe bango baza mwa bapepre baza na bango mwa bandenge moko nini oyo azangi oyo aza nango bango nyonso basi alie koto atondi akesilisa sikoyo kote kuna mpa kolongwa soki amoni mosusu aleki kuna na mbongo soki asisi kosikre kuna esili akosota akende su kote mosusu alors il faut pas repermettre et surtout biso basi mbuma mabe donc ye mpenza aza ya kobambata mabanga kanda nyonso tozalaka nango na mibali oyo batungisaka biso oyo bazotungisa basi na monde. En tout cas je pense que mutu faut futa masumu wana nyonso eza Kevin wana ok yango nazalaki nango ya koloba mpo ezosala pasi bamama sikoyo ntango bamonaki ke balingi na bango lisusu la sud-africaine te ifalaki basala signe ifalaki baboya ye na ndenge calme soit baluka bastratégie comment bakosilisa lisolo yango mpo akota na deuxième lisolo na ye omoni ke aza mutu oyo amesana neka bamasolo mabiye baescroquerie wana amesana yango et puis apparemment baparent na ye mpe bayebi baza bacomplice ozomona mpo atanga wapi atanga na Sorbonne atanga wapi bauniversité nyonso wana azotanga wana ça ne se vérifie pas atanga na banani batémoin banani donc ekomi komonana donc même combo na ye est-ce que eza vrai combo na ye en tout cas il faut osala barecherche est-ce que eza vrai combo na ye eza normal te soki tobeti maboko asali bongo asali sud-africaine ndenge naoki bamama mosusu baosala badéfense oyo basud-africaine bakendaka na biso boye banyokolaka biso oui toboyi te mais wana eza mpe ka mosusu eza bafandaki déjà boyebi sud-africaine wana aprotege ye mpe na bamakambo boni quand même mo bolamu ezalaki wana sikoyo ndenge afuti sud-africaine wana ozomona sud-africaine wana aza mwasi zimbabweenne wana aza mwasi aksa mpe aza mwasi et puis bango nyonso baza famille africaine toza eloko moko tozaka na biso ozomona et puis fuyo na sud-afrique ya afrique du sud soki azalaka mabe même mwana ya mokuna oyo azokende opozaka ye baquestion na ndako comme chroniqueuse mbele azoyamba ye te afongolele motema alobi kutu ke non malgré que vi nakei nazopréféré nazalaka na yo mpo elongolaka nga mo basusi voilà seke bolingo ezalaki wana donc ye alongwe de libala en libala donc alongwe na afrique du sud na libala ake na congo na libala atantaki epa zimbabwe namoni esimbi te donc asali choix kuna mpe aksa azala makasi aksa nazoyebisa yo mpe nazosenga na yo zala makasi
zala makasi de un axe nazo senga yo kobota na été omoni soko boti na ye mwana aza na risque alanda comportement ya tata na ye azala escroc na vie azala manipulateur lokola tata na ye azala donc tout ba comportement ya papa na ye ya mabe azala moto lokuta c'est possible de soko boti na yo oboti semence mabe oboti mbuma mabe ba place à uta avant nano to contrôler to maîtriser to zomona to zoyoka à partir il y a fille au Afrique du Sud et bon avant ça qu'est-ce qu'il était il était avec qui il a fait quoi puisqu'il n'a pas la vérité dans sa bouche vérité zate ce que bondi manine to kondi manine mobali wana aza dina kozala na famille na bino te obimisi lokolo otula alors que tu peux faire mieux aussi c'est vrai âge ekei mais eza na otardé je ne pense pas que soki okisi 50 ans je ne pense pas que soki okisi 45 ans je ne pense pas wana aza dine te donc beaucoup regretter la fille na famille beaucoup regretter la makambo akosala bino bokozanga témoin tala sikoyo bosimbisi pasteur Rola Dalo touche ça c'est un grand pasteur et puis prédication na ye ezalaki debout et puis nga asepelaki na témoignage oyo amonaka ayebisi yo peut-être interprétation des alaki bozo qui ont pour le passé alors que les alaki présent il fallait qu'il kokeba mais moto pas déjà na kati ya bolingo mais ozaki pena na kati ya bolingo to zako ke doko kuta na nde na ye tu devrais être prudente avec ça il fallait que la prudente les royora qui déjà pe maté ya wana et puis balobi pour la fin avant bokende na libala ozalaki na Afrique du Sud pourquoi osenga te okende na ndako ya mobali omona afandaka wapi alalaka wapi il vit comment tout là c'est par là que je dis oyebaki pona koyoka lisusu na libala na bino l'air na tali vidéo l'air mobali no azoloba alobi aksa tu sais qu'il s'est passé beaucoup de choses entre toi et moi surtout cette dernière année. Hein? On n'était pas calme. Le témoignage wana bolanda ngo boyoka. Mobali azolo parce que eloko nini problème nini bazalaki nango. Ezalaki problème nini? Bolanda mobali le azolo ba. Na libala na bango. Je bazo consacrer bango. Ah. Mibali. Te mibali nyoso pete. Waza démon ya mibali. C'est vrai, mibali bazaka na mwa makamu na bango. Ba Congolais pe bazaka na mwa ya mibali bazaka pe na mwa makamu na bango mais o penza za démon. Oyo boma Congolais tika nyoka nde yo Kevin yo. Ezali pasi. Ezali pasi aux escrocs, sorciers manipulateurs. Aksa sala ke pai na yo ndenga ye wana ateyama. Soki ayaki po China yo talisa ye. Soki ayaki po sala makabo tout ça en Afrique du Sud talisa puisque c'est compliqué. Apparemment na minute au kotikate pour yo zumukuwa au kotikela muninga musumukuwa te. Donc osankapare na ngwe komi mukuwa na yo mais te aye abongwama. Te aye abongwama po eza pasi. Avo bota na ya avo pesa e motema te aye abongwama. Nde conseil kanga na okopesa po eza pasi pe mawa. Mais prochainement, na bandeko na oboza la prudent. Église maman olangi basunga yo, église na binoana, basunga wana mabondele. Mwana mobali wana bo pese ba accepter ebelebele. Oh makambo, oh makambo oh makambo famille, non. C'est un manipulateur. À côté de bino pesa mo bimba la kati ya famille. Ko yo kaka histoire ni place à outil. Po balobara nini? Passer à moto nde talisara oyo moto azali pe passer à moto nde talisara place moto azokende ozo comprendre soki ba moni yo telemi moto akolinga ye ba passer na yo
Pe directement les a passé na yo, a futur na yo. C'est ça. Donc passé à Kevin et Tali Sibiso, liboso na ye, place à Rosuke là. Ma chroniqueur boluka famille à Kevin. Vous questionnez baron, papa nae, maman nae, bandekone. Nan dekone moko na otu koyoka asali émission. Biso, ouais. Boza famille ba manipulateur, hein? Donc pour la mbongo, ya famille olangi. Hein? Pour la mbongo, donc bino mtu botinda ndekona, bino sala biloko ndengwana. Bolie na sud na Afrique du Sud, soit la fille azalaki yayebaki ba droit na yeba makamususu, azalako bloqué quelque part, allez bokimi bolie botondi bokimi, allez bokesko kolia kuna. O ngala kosenga en tout cas mama olangi akufa papa olangi akufa bana na yeba tikala. Oyo azape mabete. Abeti di ba place ya mabe na libanga. Bandeko na yebo sunga e batata mwasi famille bokota likambo botika mwana bilote. Botika ete. Po eloko mwana mobalo ya kosala na base Afrique du Sud eza muke. Oya kosala aksa. Awosala ngo pe mikolo te. Awozela penza batu ba bosa na mokili bosa na. Ne ko beta e kaka kindi. Et puis effacer accueil. Accueil. Dans la minute ozo bongisa ebi ke place yonanda osombela bapara nendaku. Place yonande bisenga senga na ye kosila. Place yonande, place yonande. Moutou azo falsifier même ba diplôme. Hein? Moutou azo yena et puis oyebi soki kokosa pe eleki comme ça moutou le roi kindoki le roi buzoba. Otikina mikanda na yo ya valeur. Ba papier na yo, ba signature ba parano ba signa, ba document ba mariage tout là. Ba biloko il fallait ko tambola nango ya ngwana, il fallait ko se déplacer nango. Otiki en Afrique du Sud. Otiki en Afrique du Sud. Mais tu n'es pas malin. Oh ba ba ndokizoba. Tu n'es pas malin. Au fin ici ba congolais tout dans l'ensemble. Au fin ici l'image est partie parce que c'est une histoire. Oh bah quoi bah même na TV5 hein. Bah quoi le bango hein. Bah quoi le bango. Puis ça l'histoire à bas pays et ça l'histoire à bas pays. Et puis la fille oh ok dérange voilà à ça n'importe quelle fille. Travaille elle a fait ses études aussi parfois. Né non mon elle. À ça fait des études naï. Aux animétés, aux élocotés. Aux autres n'ont pas tout sous couvert. Aux autres dans le côté dans mon oncle. Est-ce que c'est normal? Mibali. Surtout yo, Kevin. Na kombo, est-ce que c'est yo? Nyonso ozo kosa diplôme aussi. Nyonso kosi. Kombo wana. Est-ce que kombo ndeza yo? Ton di mala kombo? Ou bien na kombo no mususu? Axe africaine. Le sud-africaine, africaine. Zimbabwe, eza baza basi. Ozo sakana na basi. Ozo sakana na basi. Yoza nyama lidesu. Donc okoti na kati. Ozo sakana na basi. Mais aksa na sengo sukisa ye. Zala na ye me na mayele sukisa ko bota na ye na note. Sukisa.